C'est ah bah tu vas ça kaka. Ah bah voyager bah tu vas voyager bah ah bah voyager hein. Nakota ta mwa boye. O kanisa te ki na limwa. O bozo tindela nga bilo na mir. Boka sa sundela bino compte na nga. On sundela mutu compte na nga ite. O bolangwa ya kati. Kota kaya bazen baza. Bazo ko sasa compte na nga o boka sa kwa za kasute. Nyazo bambanga mitema. Aya kota kalamo. Naputa batu baza buzuba ya tongo. Tande bakei. Nayaka webisa bino ke naza. Nakota kalamo na uchi. Nacho teta kayu na e. Banya baza bolo se manifester ko pesa mbote. Na bamba bino motivation leka. Nakota kalamo. Noble azongi namona mitema na oyeka siko bien nzembo papa sa sindia sakala nango bebisi ya nzembo so sindi l'honorable asimbaki yango sindia nga pasola nzembo katikati o misusu atika ba bayemba foutaise Donald namoni honorable namoni minodida namona bakere nakosi nzembo so apesa zo sindi bolo ba vérité na boy honorable la nakenda na sa vie nanga nake wapi namona bino nde bozo koyenga na réseau nanga o adida namona misu batindela nga mbote ya toi James botindela nga ba identification lo boka sala botaki nazema molimo bocha ngai Nanga pesa sindi nzembo merde. Vie nzembo fa pesa ngo sindi. Niveau sindi nga charmant. Banzaji misu bazwa. Apesa chance oyemba très très beau. Beti nzaji. Akata musique nga mwe bongo mo déconnecter bino bolinga bata sekate bolinga so na ye amba mwana banjo loba nga moungu na bino bakier na mona te ba j'aime na mona te amba mwana banda koloba makambo nga loba kana bomona ngwa hier boka ngo kote mususu te nga so bapesa conseil ba kosa bino baila rando ba ka kofingana na TV na banjo motiver ba ko accompagner moi si faut ba poser la kati ya bato moi si so zo ko finga na kati bato na TV bato wakima nakosi divorce nakosi moi si so zo ko ngala kala kati ya bato boza to kana lumière bien so zo ngala na kati ya bato moi si okimisa bato ba banda mbam na esa ko ba kete eso pa bango ngai MD Maria la canadienne autrement dit ma sociale na bango ngai la motivatrice mutena kama sur la motivation merci ma botika soni soit disant moi ça libalo o randonneleni oh yo za moi ça balade est-ce que pour yo tika mafuta na choko faut yo finga na TV t'as pas besoin ozana na poso finga bato te poto mona ki moi ça pota solo a danger na mikili yo ba mère malo tele maté ba mère ana tout ana ba sa ba bara kanda oh comment il a ma pasteur Shagi Shaou faté matin bo tchanga ba ker ben digeno ba na sima poto to yolanda ba na sima ba so anjo kosa biso ba sa poto solo ko luka o mona ki solo na ba ki somo na ba na poto bo tchanga mitemo ozo luka ngwa misalo ozo mona te Francis Marcel na monyo
moto babengaki ngai bébé. Voilà. Na moto yo babengaki nga. Lelo babwaki ngai libanda wa baja basa poto ba visa ba joana ba fenêtre ya tembe. Wala banda benga joana bébé. Fansi masela na monyo yemo anda benga le mutu bébé. Yoka ba love. Pese kombo papusha benga puchu mabe. Ka yo na lobi abwaki libanda. Lelo babwaki ngai libanda. Nyaki na sija boy. Na sali on DG côté à YouTube. Ah non, pesa ka extrait. O aza pour ça la sija na ngaki ko s'abonner na Africa Times TV. Moi sija yaki non. Ya meti sija mais sija kanda botu na ngani. Somo ya muntu moni 6600 volts. Et qui moi sinon moi ça poto, hein? Photo mona on a misala ko ya. Yoko grimasa batu te kenga na somo musalo boya na poto kala. Yo za problème musala. So ba jo finga batu bali a social onje yo komono na social ezate yo komono za na social na mona kion. Omo bi batu finga batu na poto ali a monga bana bino fo kindo sela bino ba formation mo intervenante vite fait bien fait 9 mois de formation. Na sisi ko tangelo classe na ke ko chelo libaya na social. Yo ganga ko zaka mwasi a poto kala yo mère malou. Yo leki mère malou. Yo leki basi nyo surtout ya poto na makambu yo. Bino boleki ba sénégalais na makambu. Basi ba congolais bolinga ko sa telo kwa basi ba ndibu na communauté congolaise na kosi. C'est moi ça congolaise akinda kayu se ke bayoka ni na mobali na e. Mobali atika ko mimere bana la poussette ya kinda musala pa konza joana mibali ba perda notion qui mobalicité na bango likola nini kolatisa bana ba pampex anda kusobo cha mitema tena osika. Acha na musique. Akota susu ata on sa élève kuna. Obina ba fort compte leki ba Perez. Ba bande des indigènes ndena kinda na bona ndenga motivation yo muninga na mwasi asa ko loba yo so ke bata masima fort compte pour so wa sani. Yo mobimbo ya. Bocha nga mitema na ba j'aime yo mobimbo ya te. Tema ke botondi na fort compte na tika bino nda mo pe mala mo lo wana merde ki milimo na bino to. Diamond na monio. Joli Kachala na monio. Torture nzete na monio. Bolinga ko sa te lo kwa basi banjibu kwa ni bino. Me bino wana musala bino ko finga ka batali ya monga social batu tu ya kala basi tu ya kala poto balia social. Mami kia kuna kosi. So lia social te katalai. Yivi nyama. Bino tu wana batakala bolia lia social. Yo ba ninga se ba na tuna bango linga balia social te bino fo tshela bino pousser aide sociale baluka ba kombola bino bolinga musala te. So moni ba jour wana komo luka ke sala c'est que ba na projet na mobali soit ya ke kishasa ke bima ba bata maboke soit mobali muto akitakini boyoka ngai wana nde ba jour wana mwasi na zongi kayo alele muntu amo poussa ba poussette mibali basila valeur ba un faux bon tonton congolais bino bozaka ba un faux bon tonton congolais mibali ba poussa ba poussette ya moi anoto boyite il faut pousser avec poussette il faut me marier il faut se charge na mais yo comprendre te que yo penser comment va zobayo et là ça que pas tatano na maman no badaka ko dépendre toi tu dépendais de tout de na beta ni kukuma ah po biso bata communauté congolaise to sa émission en français ba reçu pumbuka ka boyebi bo pumbuki sanga ba réseau te aninga motivation imu le mettre le cœur et les aimants tonton na bande en famille na bande ko dépendre hein? Voilà, le roi bino tout le kanzela ngo c'est bien le roi reconnaître ngo c'est fora. Tonton ana de funa Kishasa na ngaka ko dépendre na bata poto. Bande oneka sana poto batindele mbongo. Yeso asente na Kishasa mbongo longola zemi na poto. Tia akoma na poto bulu na ye na kati ya mutu na ye zaka koti la mama mi bimba poto mabala. Ba tonton na bakinda ovanda bakaka kuna. Yo place nous sommes na ki kota mabala te pa mama bimba o babota bota de abana. Yo place ki monoparental les arande yo zaka. Au moins des bassins vraiment sakanela bino ndinga motivation imo yo comprendre te que ba sakanela ko tonto coursier moi si ya yo mo agenda barbecue mo katika ko pwani soko ke fete ne mo ebimi boy ba za système ne mo ebandi bo ka penya
na park mo ba sa 9 barbecue loka batu mo ba kanga ba na kati chaîne ba fungoli ba mo ba sopani na wenze na balabala ba da désordre na communauté distraction ba linga kaya ngwana na kati mokili kuna ba wala ba bilombo ke bien te wani tali binote ukuvanda no chaka ba commentaire abuzoba na kati ba réseaux sociaux vi na olo taka moye bando ba doki ba barbecue tu t'occupes pas de ta propre vie mais tu es là en train de commenter des bêtises à la vie des autres ali a bonga fiato bino mo saka bino mo bosala bolinga musala ta boboya esenga bongo papa nga na policière na bango na tuba ya koleka ba finga na TV naza na tina ko finga mutu ate naza na tina ko ya ko indexer mutu te na ko kotisa mafinga te so esengi fimbu verbalement et ya parce que mutu mususu omoni azobelela oyo lingi musala te osala kate mais ya sala aka na poto so aza na posa voyager akesa ba aventure na Kinshasa wana ni période ya kinda musala na poto sala te ye bali ya social lokwa batu ne surtout ma ovanda critique ba via batu mibali na bango balinga musala te na ninga motivation imo balinga misala ta mam na oloba awani bata fo compte ba okende bye bo okende bo cha mitema te nga oloba ka fimbu na nga no beta kaka ona omona na communauté congolaise na poto basi ba malienne ba l'équipe ba femme congolaise na mbongo lo tim ko kabila oleka yo yo intimidé ngata yo intimidé ngani ivoirien na lekio na makambu na poto awa ne tozaka guinéen na lekio na makambu bomona ngote ko vova eleki biso ebele na kati ya communauté nga na danger ki danger na foto mona ngona bilembo na yo ponga na nzima somo ya ki danger na yo fona mona lo ni hôtel miso temisi meuble combien de niveau na Kinshasa wana ni place uta uzawani na yo kuto na poto a place uto za base te yo za base te oza fondé te oza elo to za 30 na poto hôtel misa ata eloko moko na 20 mètres sur carré te o chama kina matoi na nga problème ni obele la ngaki nga sala kayu na poto na problème nini kayu no kenda na poto ya 50 bando ando kende kayu économiser combien compte épargne nos années alors bata ko vovaka na kati ya communauté botika distraction surtout kina mboka ba sénégalais to kina mboka ba mali ba sala ba makelemba na bino kala na ba poto obo yaka nzela moko la bango wana era na ba biso misuto lota ba poto to abami kito yokuta bino ayo tilo na kati ya compte nous akani parni te wani lo to apuni yo mona ne lota o partager nga vidéo o bonga awa na partage ate to non 604 mba moko parce awa ezani place bitumba nga mamna awa loba awa e pesa batebele kanda ba bundisa ba live o partager na tokutaka yo awa 30 ans na poto munoko ka mwasa pota kala sola parfait bele ki poto ngo pe bakitsa dignité na ya ki poto parce so beti ki tour na mboka na yo fait que osala non eloko te ki poto na yo moko bafuwa ngo kitsa ngo tina se na bato bambi mapapa na Kinshasa bakoma komata likola ki poto na o respect na ki mwasa poto changwa et ça la ndeni yo na ki poto belo ke Kinshasa ke bimana bato oyo yo dessiner ki o le na TV o baza même pas na pied de qualité na o to bo machida bato na tito lo baka vérité ya vérité mamna yo lo ba ba sénégalais o ba vanda na Paris ba leki na bango ba femme congolaise à Paris lo ti mukonzamba o ya ta bo fininga na yo kutabino surtout na poto bwana bino ba point bongo te feza ebele na bacha minoko le kana réseaux sociaux so fungola mbanga munene ozo kokosa yo moko kosanga te ngana ko kuto bongo na mone lo za ngote pona nzima oza madame apota kala la kisanga bilembo na Afrique elo ni osaka pesa nga courage nga pena lando ko bochanga mitema botanga bondeni bo basoni mamna olo ba bocha mitema te mamna olo ba mo achina mitema ezate pasi ba tutu botala nga boza poto mamna olo ba kosi ba malien ba lekimi na mbongo te ba sénégalais ba lekimi na mikete ba sera na ba otonga ba mboka na bango ba telemisa ba plan yoso osali belé na Kinshasa bi low cost osali container a loko cho ki na Kinshasa gangi ke nga kita Kinshasa ko kita Kinshasa la problème te mo kita Kinshasa ke ndosani oye na mboka bato ko luka tango ozonga Kinshasa pa famille na ozonga na nini nga c'est ça le problème ozongi na nini na biloko loko ta yo teka kuno biki na kita Kinshasa na ba container na kata container na mutu kezate elo amalongi ezate yo uti Kinshasa kende ko sa coopération mozongi oza prendre $20 wa prendre $30 wa elo te na kati ya communauté o te Kinshasa ko sa net nini bochanga na mitemo yenda sani boko kangisa na mwasi na mobali bokangisi bosimi nzela okay cho ganga ozala prêtresse na kati ya communauté o te ko sa mbongo na mboka ozongi yo na nini pe sur place ndaka crédit bwana ngote bo futela ka loka batnya surtout bo finga batu bata social
ndaka crédit wana ngo te bolala bino bandaka HLM te 4000 ka so sa vidéo zo kosa bato biso nso na kati ya 4000 so to ke musika HLM ya to yebaneti mais mbango boya ko chaka na kati ya communauté so ke défi saka mère Gucci koto o ke défi koto le pire no ko ta pema kilimbolingi musati andoki ayo un problème diko na ngoma kelimba mama musalo lingaka te okinda musala na ba horoscope balokota Vladimir boto ebaniti moi yango banjo bima tambo ya balokota ngo Vlad comme si ko temps ya lo baka vérité parce que ba vova trop ki ba prêtresse ba vova trop balata koleka bato ba vova trop na terrain a ke ba monde makambo makambo ta makambo nani live okola makambo nani wuta Kishasa zonga ayaka na mbongo mobali asepela basangisa mbongo bolokota bovimbisaki bosimi nzela bokendaki tango okendaki ozongi bozata ndako na crédit awa tango ozonga poto mona ki yo yaki noki shosho bodame sous conteneur musu bozongi po ani okenda Kishasa chaque année yo kenda kana conteneur na ni moko mba moko c'est que tango okenda kozonga kokoyo ozongi likayo ozongi la kayu makasi na ni motivation mu imo yo ozongi la kayu okangisa yesusu olokoto na kosi Vlad yo lokota uvimbisi je okiti lisusu tango ke kuna atanda bateka bilo no bajo kangia so afuta bata maboki bo mama mnalinga te yo amosa libala as apo ya finga batu betula batente babala abino wana ba comprendre qu'il faut botula kande kangia batu futa bata maboki sa scandale na babatu oyo ya génération nyonso obandaka na génération papa mbati na génération Patrick Beckham ba photo na cha Facebook eba teke sopa ko za mo sel balo finga nga za journaliste biso za ba sa TV ba sa bandumba yo mo sel balo sala ni na batama boke so ke Kishasa koto ba teka container na lufu yo kanga photo na place bodia mutu atabana mutu angulu na sima mutu atabana mutu angulu bokenda na boîte de nuit ni yo mo loba awa lo bobo yo cha mitema bokenda wapi na sima na yo mo sel balade okanga ba photo kata soni to yoza mutu chaka ba photo ana na Facebook te apo yo commentelinga bêtise yo ko beta masola batabasi ya TVT aussi lanta yo moko ndi mutu lakisa biso ba preuve tamboli na o bobiso tana major ba ke yo kitema sasa to mona kina ba photo na o e boya ko bomba musu secret bêtise ngo so ke kuno kanga photo na batama boki yo wana génération likolo tina génération asi to mona ba photo no chaka déménageur le 1er juillet habité bilo musu senti ba téléphone musu akende ko zonga ba contrat yibi bilo ba tamundele avimisi conteneur aki mbongo mpe ba bien malaki yo monto kendo lyo ba tamaboki okenda lyo na ba tamaboki olele na ba tamaboki busali sali ba mpoka busali ba mpoka ba tamaboki suka yango publication ba patinga sepela ngo wanga patinga lingana na uti msana yebo ba pasi alingaka yango na ko ta téléphone nga botondisi yango na motaka wawa pasi nga sepela watu natabwe bonane bakende Kishasa bone baneni bokende Kishasa so na moni ba video ya mtakati suka na ngoza ka ba video ya takli okende ko sa commerce na Kishasa o monsa libala to moni na réseaux sociaux na sima na ngoma debo andoki yo mto yo finga batwa mole social munene banda mukila social e banda et comme à tout rabaninga ba lelo balia social olingite puis moyibi ona sima bato ya kapoto sima bino bato ya kapoto na suka o ba yisa bino boke bala batapota kala bazaka miyibi ba yiba bato mikanda boyoka surtout bato ba otaka Brésil makolo ba ya Vladimir oyebisi ba mote ba ke bala bato oti ba ngola no makolo ti Canada oya musuma lembe te vitesse na kati ya circulation ya Canada omoni bino na kangi misuna ba polo na kitisite na zumi suna ba chemise na kitisite na dossier na bino na maboko na motivation imo ngape na yaka na sina yaka ngonga tuna ngape na yaka siko komi tuna bino ndebo yo monde bofinga bato yaka poto makulu ngala ofinga mutaye poto makulu te poto yaka bisanse makulu ti na mboka bato akobana na esclave na biso mo ba koko na bino ba esclave bazoka ba kuna na Congo ba yaka na bango Amerique na ba chaîne nanga bino to yaka makulu amutaka na view azato yaka pa makulu ti agbu komi bino na Canada makolo ba désordre na bino bo sala ko kotaka mabale pa mami bimba ya kozwa ka basi abatu basi na bino bo tina ba kuna ba yole ba fanda niete ba okuta mibali ya sola parfois poto ya moyibi ba komi ko boya bino mibali po ba kenda kulanda ba tonto ba kuti na Canada taka bakata dossier ngabe mkona kuna ba dossier kama koso
nga bongo Vlad monga ba jour na comme kotam nga fona somba saka même ya bien munene penza soki dossier na classé na kati na koya kotanga ba kombo mutu te na koya kofinga mutu te na koya kolobeloko te na koya kaka kotalisa oke so oyembo kasika ke bana ne surtout ba olando na bango batu okimo lobiso basiso pakolo nyane elongi so basiso pakolo musu mateka bêtise tout la muzi ya zaza basundelo ne sangayo mo ba pe bango batu badiboso ba kibeta masola réputation non nyonso ba osana na bango batu bakibeta maso muta diboso bino basi obozo ya kana mibali na bino fanda ya mibali na bino te sur la poto influencer bino sur la parce que parfois boyo ka ba ban des aventuriers yo mona on normal tata mo baza 48 ans à moi cité explique-moi oti nzela na oti kuno ye na kati sanga tata mo aza 50 ans ana moi cité pola ni aza moi cité okasi l'explication peut soit valable bakabwana te na ba mama bana bon bino bozo ba bord omoni bino bozo ba bord ti boyo ka bovanda kimia Montréal kaka te za partout Montréal de base omoni Montréal de base ba un bon fond tonton congolais on appelle tonton congolais moi 47 ans maza mineur na kati ya cerveau yo to pesa caché yesko pona ya kanisa ndi batu balobaki ya te na basi nyonso na communauté ya la batu nyonso to kati ya communauté ya kanisa on lokumu walukumu te ozandeki denge baninga na nyonso na kati ya communauté ya ngwana se retrouva ubimaka kana basi obayaka sika po luka mukando kwa kapeti yo bebisa ka réputation moi si na société ozo vivre ça sous ya malédiction ba tente na peso ba ya yena mobali ne poto nzila mo bo vanda niete ozo mona aventurier mo bo ayibi parfait wana bilamba na so lati o mamba na ni mtu asombe yeli ngaka basi asombe la ke bilamba na loba yaka problème nini na kati ya mukili yeni ngaza za jigolo tina ndaka tata na eti lelo zanga molimo ki jigolo siko e comme voler molimo ki jigolo ngo abandonne bandelo kwa yemu mtu asombe la ko asombelo ja asombelo bière asombelo mo taba bibiso na kati ya batu tango okoto kati okoyanga noa yaka ka lokwa biso to yaka misu garaliste international lokwa nga babelela ya poto makolo yo monte bafinga nga internet mwana na uta ba Maroc wana na tambola na kombo na nga kijana mole des ambati na poto yo influencer na so poto so na lingio seki na sepeli na oza mutu baba to linga na biso nyoso ati baba ndeni ndeto vani na kati ya groupe A to linga na bongo te seconde to ye place na to linga te poani na kwayo na mekio so oza no sense nzadi vie tambola ndenge wana siko yo wana ponaka a partir de lelo zaka na bitida kosaka shwani na lobena direct na nga lobi to ana bendigène na kati ya communauté awa munoma kasi wana eloko to apui base ba malien baleki bino base ba sénégalais baleki na bango biso to na biso bilote nga bino bozala exemple ba o ba uta Afrique lobi ba oya na ba biso misusu to ye mwa sima na bino to ta ke ya o chachaka munoko bona kishasa telemise loko to ta la bo sero o tsa mwa sapota solo bo eza po azana boye yo voiture ozona crédit yango ngo trafiquer nga wana lote voiture la ndenge za no chauffeur pour futa mo na kosi Vladimir musala lingi to ke nangu la voiture à $18,000 trafic o influencer nani nga na préfère na tambona nga kimbambala nga $1,000 na nga po manyongo te na po ma crédité mo moi singa ni épargne nanga bino beta ba calcula onde ni yo la tsana ni voiture à $18,000 na mboka batu mundele mo atambona Caracas e wana lote mais ok bimisa bilo mo boleki na poids. Oh, quelle communauté! Et le bâtiment l'euro sur coco. Oh, quel peuple! Peuple va ndoki! Peuple, moi, il y a trafic et pour là. Bon, le trafic m'a cassé, boy. Ya? Bon, le trafic m'a cassé, boy. Na logo ti mo fa nanga na tondi si ba nanga na kata sima mukongo biso na charger to le kinze la to komate. Yo kasi so na $18,000 na kata compte épargne no na $1 ndo yo ba ngai. Oh, est-ce que vous avez la voiture à 18 000 bamons qui sont bons? Voiture un peu à yoto soit n'yongo ko futa n'yongo to qui refait ronde. Wala côté na motivation emu et trafic akabauta. Moi la moi ça kola la passe soit na pota moni un tonton mo bota mbo na voiture la bantu ko paniquer. Wa kuta mon ami bali la mi to kana kishasa te basa nzala. Toi là juste pour te faire de courses les enfants, voilà comment c'est les jeunes hommes s'en vont te mugu à tourner à rôle. Ka po benga tente moi ke sala ba kursa bana mbongo ya yo ke so mabiloko to ni sa fugo na mbongo na yo ya cheka carburant même façon ko saso parce que ça na complexe mo na kati ba veine yo ya ka poto na complexe ti yo ba ko mugu yo poza nga ya ka poto na tamo ya taxi bo tuna bango ba vanjana o molete pona e ba place métro ezaka na temps
nga poto na tamba taxi obenga na taxi na ozonga na taxi na denga bolai mata taxi ndeza cher na Canada na taxi na timbela taxi na mboka nga e banda ndeni nga obenga nani na metro nini na kota na lini nini na bunga musu na mboka bato na tante na bandi na ofina nga taxi apona ke succès a permis na muta niveau no na soko tambola musu na metro na kati bali na metro mapeke komi mouillé kota ka metro soko ke musala yo sopo soko ke musala beti tenia ka odini metro dini biseli ka ngo yaya na ninga yo ya poto ba tambusa molimo na baba yo bana matango na circonstance je me paye un bon taxi tu m'appelles avant de me déplacer avec que place qui est de fait tu offres un bon taxi aller retour comment c'est je vais aller commander d'ailleurs juste pour qu'un homme puisse faire des courses pour toi on s'est amusé avec toi quand après ma course y a un bon moment où on peut le connaître on a une motivation imo après ça mais la paix maté tika lo lendo na kati ya batu wane lote mocho ganga kana utambola na kombo baninga na batu ngana danger fiana ze lote ngana oza penza pui penza yonde le roté parce que tokuta ko lote moi je n'arrive pas à comprendre à 30 ans na mikili yo ata mabele o ba tonga briki kuki na pasa wana mote oh na bibo akuna kote mère na biso tonga flata danger wana pui yo ngani basi ba potokala lelo ba osoma ba bibwa na ba pasa parce que Kinshasa to utiliser mo lisute Kinshasa ndeza na koti kaka to komo zonga musika ozongi na bakota simo tongelo mo boneza to sali Canada na ome na ndenga kati yo ala ni terrain na ngote Londres na kati Kinshasa usai otongi na onte Paris na Kinshasa otongi na onte so ni na ngai oti na ngata moshino to kokana po amni oti ndanga ki kolata Versace to kokana po amni olinga cha choko na tela lokwa yo problème nini mbongo na sotu na okitsa ya choko ebite ke somba ba tsutu ba choko la mina mikolo ba komo chuba tonga na ngo bomela ngone ya omela wana kasi ambonga briki na Congo ti chozo kendo ko tungola ka ba choko ke salisa mabele no ke salisa yo sana na age wana de mabele no komi a refaire o mesa ko mele bana yo no mesa bana te mabele bongo ndeni na motivation imo mbongo cha mabele ane ko somba 20 mètres sur carré nanu o bongisa mabele pour continuer musala mais batonga pe ba ofina musu mabele wana ndenga motivation emo ba somba mabele te bandumba tanga kalomo na londoniese mo ba somba lopangu na yo kindumba ngwa na pota ta tero somba te ndenga motivation emo penza yo banda ko tekisa awa na kati ya batu banda ki musu ko tekisa kati ya batu o yo lati saka batu ke bolanda makamba loba kate to saka biso so ndenge mona kasi ndenge moka baninga ndio kanso kokana baninga yo tera kisima kibondumba nweza terrain oyo sombi na sima bitambola tambola na mibala batu na poto ezab terrain oyo sombi na vino ki lesbienne ezab baninga no basimila ngo kisi bana ndo yebiso ngo sa ki lesbienne bien kendo ko sa magie ko na formation ponga na bongo oyo zo sala ko kanisa te ngana yo pekiso na yo tindo mukolo lo kwa yo so kenda ki ba ke pekiso mu makambo fantasme na yo ka kelenge na kati ngana pekiso ni mais si ko lo mona otalisa dans la vie nous avons juste deux voies. Soit tu prends la route de Dieu, soit tu pas Satan. Soit tu t'en vas dans le bien, soit tu t'en vas dans le mal. Mon année na abou, soit na koti na ngama kambwana, ma bukana dayana sangisi kisi ko na on a signé du felu. Yo koko sala buzo baka pamba te bo tanis ke lu felu moko ezelo liboso. Ce que tu dois faire na kati ki lesbienté tuna ki pedi wana bakisa ki bondo ki na kati comme ça kende comme ça que lu felu avec raison. Oza pauvre mozo sala makambo pona ki fantasme na ngeza ka bongo za ndoki fantasme nini na sima fantasme na ya lufelo zo zela ya chana fantasme de côté signer lufelo na ndenga solo simbela ngokisi ou soit tu laisses nous tranquille non to ko fanda bote to mona ki lesbienne te no ya sambongo wa puyo za eloko te na kati ya batu kana za kalele baninga na balele bana makambo ba tonga o wapi baninga na ba pede ba otonga o wapi atoboli sima asangisi yango na kisi esali seke bien azo vivre na mokili lufelo ezele lobi ateki amna na tina yo teka amna na mpui molo pesa ngaka nde pana peli ko na ngozo fanda kana batu na seso so bani bolanda makamba loba te biso so tuto abasa poto to ande moko te parce nga nazo comprendre que so na lina sa bongo fona bakisa bondoki na kati po ke bien na ko ke lufelo yanga bongo ta
Pona ke lo felo fele. Pona ni. Ah na mokili na dondu na ki lesbienneté nanga, na dondu na bondoki nanga, après na ki ou soit je prends la route la voie de Dieu et Dieu tellement qu'il est jaloux comme le diable au sangisa te. Yo moko lelo mwasi, lobi yo moko lelo mobali. Lobi yo moko lelo na libala, lobi yo moko lelo na maboki. On parti au bébé ça. Mama mutoso ko boya yango wana Rachel. Merli Tumba, makambo tozo boya awa Rachel yango wana. Sele makambo tozo boya penza makasi yango wana. Aba yanga na lukuta. Na lukuta te naza véridique bobeta boye. So lingi okoma pede ke simba kisi. Soko lingi okoma lesbienne ke noko simbela nga kisi. Na mona ba fruit ya misala na ya mabe. Tout le monde a bilembo. Tant que nous sambela rapport à ni. Poto mona changement te ba ke moi so a changer ça le sundenga zakate. Moi mobala a changer zaka sundenga zakate. Soko yo olungwe koto, oke koto yo mais tout le monde ka ndemo kote. Il faut tika non moi si. Et monsieur ton zaki moi si ba mibali ba ndaki ta ko considérer ata la carte de société tu étais bien respecté. Mais aussi le temps que changer un zéro comme côté bi ke ba comprendre autre. Aux emplacés. On te comprend pas. Toi, tu es où? Osala malili, toi osala moto. Prenez ce comme Morocco et puis changeons au combo ça lesbienne, t'es bisexuel. Change-le en combo ça bisexuel. C'est une possible tu en j'aime. Est-ce qu'on est ça qui lesbienne? Pour ça rappelle moi ça va ton Jean va ton Philippe. Tonton Philippe a ça qui m'a comme saleté. Au même moment il passe à Kabongo. Si on pose les sacs à battre ça va à Kabongo, place à baby ça va en Ulingani. Lelo na libala, lobi na kishasa po batema boki. Lobi kuna mutakala. Après au vandi na kati ya batu ba fi na réseaux sociaux bazaka ba hypocrite. Bola nda makambo wana ba lobaka te. Yo moko hypocrite tu va. Ba mona photo na ngaso ba mona photo na musicien ki no che micro. Oyoki ya musana nga. Do zwanga ilokola mbila telema na sima président yo mona nga sima musicien tant que na journaliste. Yo mesana na ondenge il faut na payer solo mais pour comprendre que yo anda ko mona nga sima musicien tant que na journaliste toi tu vas me voir là-bas. C'est ma place là-bas, c'est le boulot que j'ai choisi. Toi, tu vas pas me traiter, tu vas pas me comparer avec toi. Yo, moi, c'est Libala, aux Araconifo, si toi, journaliste, au Teka Makaya, ou t'es dans les réseaux sociaux. Qu'est-ce que tu vas aller foutre là où il y a des musiciens en plein concert la nuit? D'où tu laisses ton mari seul pour aller écouter la musique? Pour faire la mbanga, non, banda contre Takabatu. Yo, non, muntu oza sanso là, la pogni, na katia Libala, non. Pas la nuit qu'on va te voir dehors, laisser ton mari, tu vas nous suivre, les femmes de dehors. Po yo yawana okanga ba photo na ba musicien osala sala ba buzoba na apo bo vanda d'un coin bo sala association la bino ya basi mo bo critiquer abatu be careful ba genre ba basi mo na ki matin ya podium na sa musana nga musicien sa mboko na moni no kango ba photo moko ba mibali na bino ba ko mona busoto na bino botika ko indexer abatu ba femme sans scrupule na société bino batu bo sala ka musique betaka te na poto bolingi bo banda musique ya ngwana ezozonga na poto bo mabala na bino bolanda ba musicien ba kombata bala mukasu na yana na ya ko traiter bino tant que motivatrice na bino bo finga mabena ngana ko yeba kolata bilamba na ngata na ya ko kuta bino na poto bwana biloko te apa kolanda ba musicien na ko scandaliser ba vie na bino bon tata éducation ba bana futur à l'obité. Vous êtes en train de vous chamailler à la télé, vous chamailler par-ci par-là. Si y a un musicien qui est au pays, les gens ne dorment pas. Vous voilà laisser vos maisons aller suivre les musiciens et c'est vous qui indexez les journalistes et les chroniqueurs. Si le salle des musiciens sont remplis, c'est rempli de qui? Et ça a rempli par banane. Babino va se m'abalate. Et ça a rempli par banane. Ba mibali na bino ba lali pongi batika na babana lokwa bino ba to dominer mibali na poto awa, mibali batika bino boye concert, boye ko sani pour indexer les autres. Boza bata ko kangaka ba photo en plein pratique comme ça bo ina ba tout place musique ezamuto ko nga bo benga nga poso benga nga te mbala sima na place bino nde basu wana ben indigène bolo baka ba biso ba tutoriel lo babu parce que moi je m'en vais là-bas pour faire mon boulot, je m'en vais exercer mon métier, mais te voilà transformer l'histoire. Bino ba bolanda ba na bino to enrichir ba mo bino to mettre désordre dans ma ba musique eza banani ya bino te to kuta bino wana te banda ta ba ko banani liboso ya musique. Bon, loki ndoki bon nakati ya musique bon te ba to na kati ya sima vous jalousez comme quoi vous jalousez comme quoi on est venu vous trouver là bon na ba biloko malunga te vous devez vous conscientiser tant que de femme
Yaka poto koluka mbongo langeza kaka ivana sima mabobokete mbongo langeza kaka ivana sima musicien te, tu enrichis leur famille, tu enrichis leurs enfants et ta maison et ta vie, tes membres de famille. Toi tu peux soulever 40 000 $ pour donner un artiste. On n'en disconvient pas, c'est son boulot, il doit gagner dessus. Et ta famille, terrain na yo somba kina mukilizabi. Tata na somba lopango te yango ezokita te. Maman na somba kate yango ezokita nenga motivation mubilo miso elandaka. Telle place au utaki. Place au bimelaki, il y a un autre comprendre que non, vu les autres qui ont des désordres, tu as jusqu'à tel point que tu vas suivre les lignes à tes parents. Car bon, mbé na mokili. Au botama pauvre, au koufa pauvre, de yaka pour enrichir, baninga na mokili, mais te voilà chercher la vie à autre, tandis que ta vie, toi-même, vu nous a no sens. Après plusieurs années na poto, au tika ka na vie au tonga rabasi na katia banganda. Après plusieurs années na bamboka batu, te voilà parler que tes amis femmes. So banji lo lendunga na poto akala na zala ko zaka nani. Yo zara ya nani ya motivation et mutu eta qui ozala na nani. Alors mutu intimidé te mutu ya poto le monde okuti bangwana ba bangisa ote biso tout ande to komi aliboso munde nous avons le même pied d'égalité mutaleka muninga zate afunga mbanga na lo bano ozolia social ya lia kango 50 ans après toi. Choisis juste le milieu. Banani faut fanda na bango poto banani faut ba orienter na mboka libanda. Et aka na poto te mboka libanda nyonso tout. Communauté na biso bato to kutana na bango libanda ka bango la mutu ba désorienter ba vie na biso bango to bebisa ba vie na biso. Ils sont là pour pourrir la vie à autre. Ako préférer so katasa la shida mo ya musala o pesa ndeconnecté a pesa ngo mutu mususu po yo bongate a pesa ngo musala te na makambo o etali business il va rien t'apporter na vie à poto au contraire ya olukilonde ba problème anda otambola na kombo na ma finga matongi na kombo na yo jamais ko memelo loko mo ya malamu place ko bakama malamu ezali kongola memela ndekone ya kongolais te a préférer batu mususu. Comme ça, yo sanga musala, yo sanga eloko akosala, akotikala jamais ko pesa au conseil ya malamu, akotikala jamais ko mema na nzela musala, au contraire ko profiter na yo. Azwa ba o malamu yo zana ngwa yibo mukanda, afalfie, azo ba nyongo na kombo na yo, asala ba dégâts moko ya minene, oyo yo bande ko imaginer même pas encore peut-être que ce sont tes amis mais place yo commune place yo kiteli, c'était pas le bon endroit que tu devais descendre. Ba atterrissage na biso na mboka libande belé, yango lukila biso a problème lelo. Par réputation, na bango pourri, toi tu viens t'infliger dedans et là tu yo. Et tant que la bango ba kibondo ki yo koti na kati et là tu yo. Quitte à nous maintenant, il y a autant la suko que non, ndenge na bandaki, na place na zaleli. Qu'est-ce qu'il faut faire? Déjà réputation na comme côté ngama pas face à babani, par rapport à entourage nanga, par rapport à bateau na kutena bango, qu'est-ce qu'il faut faire? Prends un recul. Conjuguer le verbe quitter n'a jamais été facile. N'a motivation et mot. Pour conjuguer ces verbes, ça a toujours été lourd. Dans toutes sortes de relations. Pour que mon tout en pratique, le long n'a quitté sa facilité. Mais tu peux le faire. Au gars quitter entourage joannée à ma baie. Entourage joannée à bassin à batika kaba foyer na bango ba qui ne kishasa pas qui na kulala na batama boki, tu peux quitter ça. Tu peux quitter cet entourage wana oba kaka na baki songi au mwana mobali na bamboka batu baningo vanda na bango balingi musala te so komi 15 heures boki bosangani bobeta dam bokotonga mboka mobimba ti erezo le kamikolo zo le kapapa ozo kolo yaka kosani na mboka batu ya mobali yo aka na mboka batu ko se retrouver comme no songi ya kotonga ka ba via basi olala bango ba via pecho na tena pecho na sala bo pecho bo nini ko yaya nanga motivation imu pona nini. Amonio Gidol, bonsoir à toi. Namoni Maître Pichou Moupende, Maître Million, Amonio Francis Cabanza, Amonio Michel qui Michel Mabila, Malamonio. Yo, ok, comme ça là, tu peux conjuguer ces verbes là. Tu quittes. Olga Lamonio. Okoki ko quitter. Tu conjugues les verbes quitter, tu quittes. Quitter Milioana. Parce que balobi boy. Ba réputation mususu balati sa batu par rapport à ndomoza pour demeurer ensemble na batuana. Ce que tu dois faire étant que moi Nzambe, tu dois d'abord déguerpiller, conjuguer les verbes quitter, fuir s'il le faut. Première défense na makamunyo surtout, ezala na sport ezala na nini ezaka tout la musique za bandamba mukima, balo bako kima okima po, mabe o bolo bana kombo na yo. Et arrivé te ke ba kuto nango. Mamulu bana monio. Ma bé au balo bala comme on a pour arriver que bakuta on a un côté na motivation imu toi tu dois conjuguer les verbes quitter tu dois te déplacer de là réputation ne se peut bien ma camarade écoute na bon on a katanzela non qu'est-ce que tu dois foutre maintenant hein Gilberto et là on y font ça là Gilberto
Tant si en amour, je vais conjuguer le verbe quitter, je vais déguerpiller du plancher, na qui m'a la longue, na qui réfère vie nangai. Zamba lobi, na biso, mutazo te amuninga zate pour na musanto ate kulikabatu bavanji ah. Mais on se réfère à la parole. Parce que quand tu lis, bandeko, to soka tombing ya kutangaka. Prends le temps de lire. À tout qui n'arrive à classe belé, mais lis. Tout est dans la Bible. Tu lis les brochures, tu prends le temps, même pour 30 minutes, tu lis. Tanga ou comprendre yango. Que tu dois te déplacer. Tu dois d'abord commencer par fuir. Tu dois d'abord commencer par aller en laisser. Parce que tant ou oyo, sagesse na yo, et os ala activer, c'est par là que le diable se réveille. Mon place wana, nde mabela mukaka makasi. Tant ou oyo ko se décider na lunga ba camarade mabe. Na lunga ne kiri ozo tina nga musalate. Ba to ba kina ba misalate na puta ba na portofina na ba chaque weekend ba kinda ba. Ba onga ko vanda na ba ko tonga ka ba via baninga. Tant ou conscience na yo banda ko la muka moment wana nde bitumbe ko makasi. Et puis ba na mulimo célibat. L'entourage à bongo, le diable n'aime pas le mariage. Le diable n'aime pas là où les gens se réunissent pour babota, balinga ngote. Parce que tant bobo te ça pour bobo sangane ça pour bobo sanine, pour bobo tate, bobo tanine. Bobo tanine place bon bazali. Place bon bazali ba ko linge sengotin. Ba ko côté la mobali ba yana songi ba côté le mosi ba yana songi faut ba panza bino parce que yo mutu yaki ko sangana na bango na kati ya milieu. Place yo komela keza ki place mabe. Choisissons les endroits à atterrir. Ceux qui sont atterrir qui innocentement sans oyeba mettant conscience no yebi, même Dieu va pas te pardonner. Oyebi ke ba to tambola na bango ba travailler, mais tu t'en vas foutre l'autre là. Tu passes ton temps. Ozo yele sana bango yo moko ki ko zo vie na yo ki ko kitisa maboko na bango. Et tu crois que Dieu va te protéger ou il va te bénir? Il va te bénir comment? Tandis que lui bénit selon les œuvres de tes mains. Qu'est-ce que tu as entre tes mains? Bah, dame, n'importe où, ta dame, un doki. Et sur la porte, ta dame, avant de se voir, ça va dame Alex, un faux boy, hein? Quand les réseaux sociaux, comment on boy? Au moins, la moutouma, bon, n'importe 5 saka, bah, gêne, 5 saka, bah, gêne, bah, tu vas la Alex, là, bon, tant doki, n'importe où, c'est à moi la coopération pour mettre à tout. Hier, ce cas est solo bien ça pour ça me dit bobi maman mon abino bo chili. So ça il a mbola tata za capable de kabelo il a pas bimiso libana parce que ce boami balégé qui kitoko. Hier moi aussi ba na terrain ba mon était so ba uzami balé ba mon abino. Hier vine za ka mi mon barbo qui ndomina masanga. Hier vine za ka mi mon barbo qui mi na masanga. So yo so fande na mutabongo so ozo comprendre que yo mo wa coûter déjà ça 20 ans na poto tant yo bakisa awale solo 30 ans bisika bo vanjwana na même lignée de vie. Ou ya soni, ou ça pour faire progresser au thé, ou ça pour faire évoluer au thé, ou ça pour faire avancer au thé. Et toi tu es là en train de supporter ça. Conjugue les verbes quitter, peu importe les dires des autres, peu importe où bon le bana yo place yo moni mabezali kima. Kima na yo, okei na yo, otiki ya demeri wana ye moko na vie na po banda bongo. Abandaka bongo yo mto yo lungule na kati te. Tu peux rester là pour la prêcher, tu peux rester là pour la donner conseil. Oh linga on te so ovanda ko betele makamba bongo mingi mon Dieu yo indisposé vinaï. Et qu'est-ce qu'elle va faire à son tour? OK, excuse, OK mon panza qui ebisa batu makamba lo bakaneza ni boma mutu esala yi. Bakosa ngana mboka mobimba penza batondi stade de martyr ba zomela yo mutu moko po makambo lo beza nzela tellement que ba message déjà ko vivre na vie wana ba ko accepter te que maloba no espace na société parce que ozo boma ba plein diable aza aposa que makambo o rene na mboka mwasi na mobali fo bala na te po ba bota te fo ba bota te mwasi na mobali soki bazo sangana ba bota banati bango posa na bango ezake basi na basi balala naka mibali na mibali babalana siko bato mboka baolinga na ndeni de basala clique mo boloka mabala na bango se kufaka bazanga futur bayebi ki ba futur na bango ezate alors yo muto yo siko sangi boye biso sangani na bango ils sont là juste pour chercher à pourrir ta vie. Toi tu dois pas évoluer parce qu'il y a évolué te yeso abalona obala maman mo anelobi mutu te alors yo zo pas sakana yo obala ote so abale maman ba nena obala yi mutu te mama ba na tula mama ba ni lizeza communauté mama ba ni loko communauté sakanye la siko yo yeba ba la ondenge nini ba olinga ba ba la ote olinga bimana atika yo atindi muninga ni muso bimana atika no ba kuma ta de bazala na histoire yo beta sur ta personne que pechana na lala ka pechana na tene bazala langage vulgaire on a lobeza o balobaka ba papa ba 50 ans tu ba vanda na kati ya société na basi na bango mami bimba o ba lekana à 40 fort 50 fort à autant que lobby na ça sans avenir parce que moi je vanda na barti lelo à l'âge de 45 ans à l'âge de 60 ans ah on gani bref donc aux amours ba vie à bongo ba boy te faut bima occasionnellement quand même grande sœur yo chaque week-end yo kendaka na bar et ote kani
otekaka nini ba place abongo nde bokenda kovanda pona okende ko rabaisser ko humilier batu ko latisa batu ba réputation to boyite na kati ya makambolo bakana ya solo ezali mais oya bino ezaka motema mabe boyeba ko yamba baninga ne sikatelo kwa bobebisa ba fina bino lobi ba onyo so boya lelo fu ba beba kongola linga kaka baby sa future na génération ti na suka so bino na tourna bino mabe wani banda ko sala ma entre bino na poto aboko stoppa mote. Et pourquoi stopper ngo lelo te pensa ke ba o misusu bakoya bazala na bera wana te botinda bana na misala botinda bana banzela classe bana bino batanga classe te bana bino ba pecha batanga classe te yoka ba anglais bele na minoko loko abino moko ba français bele na minoko mayele malunga zate mwana manzaka milai mama na otine musala osala te bana de 18 ans olota ndoto neni okima ndaka kinda kulala na makango ba mama na yo bando bana mama na ekala babalaka mama na ete batika na rando ya mama. Parce que quand on a 18 ans, on va récupérer moi na basale makambo salité parce que moi na za lo koso lo kwa mama na iPhone na pamba ba lo koti moi na ba kinai. Toi na ba on la mourir là. Na kosi Vladimir. Alongwa n'était pas maman na ba male qui quitte n'était pas moi na motion parce que cet enfant est le mal élevé à la base. Tande ba somba moi na kwa iPhone. Parce que yo maman oyo zwaka ozo liana mibali wana. Kaka oyo zoliana yo wana mukolo yo na ebo bebana yo wana ndo simanzila ki azimo na no a trafiquer kaka na téléphone ya mbongo yo mamo pesa ka ye ya mbongo bana na yo wana entre-temps banda ka ko sombela ye mwana na mo ko sombela ke téléphone te mo lia mbongo bana o monde bazimo wana ba ki ba sakanye pour na téléphone parce que ça maman mayele ti koko c'est la mobile cadeau ya mabeta ko kabila mobile ya mabeta. Mais toi, tu prends tout ton argent, tu manges avec un homme qui n'est même pas le père de tes enfants. On n'en disconvient pas. Mais bon, vandane, bon vivrané, il faut bon kaboulané. Mais pourquoi tu prends tout de toi? Tu lui donnes. À un moment donné, bon kabone, si minzela qui est iban, on l'exa bon via téléphone. Te ka yena ba camarade, mutu ba ozonga ba ozamon na 18 ans, 19 ans, 20 ans, ba ça aller ma camboisalité pour notre téléphone, ba bon ando pesaye. C'est comme ça se passe. C'est ça karma, ici va la vie. Bengana tata ba na, tu vas te mutu muso yambon. Oui, ba raté. C'est comme ça se passe. Vie ezandenge wana. Tangu oyo, oza kotambola mabe, tia na kati ya mutu na yo nyoka bota téléphone te. Quand tu es en train de te lesbienneté à la société, biso tout au monde a vu non de to kola. Lobi soki bana na yo, ba komi ko bima ba nyoka lokwa yo mama, ko me kufungula mbanga na okanga batu bandoki na kati ya communauté te. A partir de lo banda ko yeba yango na kati ya mutu na yo. Mbwa bota kabe mbwa. Yo mobali ozo pona mwasi obota na ete tala sima ya mwasi wana tala vie na ye yo moko mtozi mwasi ochezemi mais ozo ko s'attendre na nini ata ba lobi vie ya mutu sima mina maboka mutu ndet biso to lobaka mwana za na ye no sans vous mentez mais abimi na kati ya nini mwana oboti na mwasi na abimeli wapi abimi na ezaleli ya mama abimi na kati ya makila mama wana ata ozana ezaleli na papa. Mais kokosa na liboma ya koyebaka te ke nyoka kobota ka be nyoka mbwa obota be mbwa tina suka filme mwana na obimisezalela ki mbwa ya mama na ena mwana azaka na bizalela na ki mbwa wana ya bangona bango kebala ki mbwa ni kola lobi to komi na suka motivation na yaki ka koyebisa bino ke boti kokosa biso buzaba sera danger na poto no sera danger ti sera danger za kwa somi da mabele na bibwa kuna moi 40 mètres sur carré na passa na funa par-ci par-là, si que zali ba oteka teka. Si y a internet ba bele la place oteka. Okenda kayu. Sale langa loka bongo filmer ngai la kisanga ponga na la kiso mutasuka. Po ezape déjà so moi mutakomo vova bo akutali sabaninga neza debia sagesse te. Neni yo ba okuta ozo comprendre que kayu ngo kendaka. Mbongo salo cha ouais. Moi 4 mètres sur carré. 4 mètres ka 40 c'était 4 ta. Et si ko tonga moi tol bukangami na kimpaka no lala parce que na poto za na retraite c'était on déclarable impôt na kati ya bino ne belé ba vanjo na ba déclarable impôt vanda na moka bato 7 ans sans déclaration d'impôt ndoki andoki c'est moi la lobby mais yo za ndoki solo yo bi ndoki voilà donc il y a des choses oyo ngaka munako yo yebisa ote la muka na pongi yo moko comprendre que za ndoki makambo zo salo sa mabe change un peu ta manière na place où c'est la carte mboke changer ndeni yo ndi mutu faut changer. Yo so yo changer mboka pe changer un plus na OK somba kuna bibo ya polele osombi place ata otonganda kwa bien place na ma changement à venir na bibo banda kuna soto eza kitoko
banda ko surtout place nesa kitoko banda hotel a mwana poto au Santa na Canada atemisa mwa maison bateau oyo to atemisa mwa ndaka tol boye so vanja aka ko ganga na matoi na ngai ke yoza prêtresse a poto na ko kuto ya poto za danger mukomsu na beto mbata na matoi yo comprendre que non baninga na ba sa poto ya ba sénégalaise na ba malienne ba otonga na bamboka na bango kuna Justin Moura baninga na ba ivoirienne basaka kindumba na poto ya botiti akisa yo kindumba na okaya inga problème na nga ngwana ya punyo wapi opesa bango ngo fele pwani bafinga kwa na communauté yo mona te ba ndova na ba otonga abimino akia panjo sang kasi ko kabila bango fele so olingo teka ya mbongo uso atikanga makolo na neti ba sere nyoso to ya mokili banda ko sala âge de 45 à 50 olati 4 mois puto kangi maputa loketo bino na 40 na 50 ans de er mampuye elevaka ba femme congolaise so comme na 40 na pesa kanga 4 mois puta ya ko mofungula ne maputa wana era na mampuye ko mo lever na ba minière épisode mususu ya le autre suki ana oloba mingi tipo bozabu yo bila batension kanga na oloba musu akimela déjà sid ameza vina o natali so kaka e belango ya kindumba sambo mutina te ki lesbienté simbilango kisi ki pede simbilango pe kisi yo pe tonton wana o musana okenda kolinga ka bana ya mikeyo za 45 ans musana okenda ka kozwa basi ya 20 ans obulani bana ana ba 20 ans mutu bapesa bino ba AVC tala bino ebele na poto na ba AVC na ba dépression moi tonton la ta kitoko mais ça bela liboma kala akomaka kobeta masola basi nsalala kala tanga kala kasi dépression ngwana bino kasi dépression zalani oza de amuta liboma ezo songo ke l'hôpital ba problème nyeza na ngona mutu ezo comme des problèmes dépressifs pourquoi parce que botika ba mama bana bino bo se retrouver na bana ba 18 à 19 ans moi na 18 ans et mutana posa ka belo makasi bongo so pesi ta so lo mbanda moko bo oyo fo so AVC o nga emsu na oyo kilo maona ata mobali na nga soko mokola moi likango na nga o so na kene ngeli mbanda mo mke okufa nga na oyo ko mawa mwana na oyo ko mawa bana na 17 à 18 ans ata oyo ko mawa bazo ko pesa ka bino AVC pona bino moko kabaka tata lokola yo boza 50 to suka 30 to keneti na 18 ans oza ndoki wandoki ha yo oza ndoki lokola oza ndoki lobi moko partager vidéo nga na partager na ngate po na moi batata bandoki mo pe batonje bela kabalo lobi partager vidéo pe ba bilo musu to mona na poto chaka kando ka mwasi mo yo kama lobebele la munoko mbongo na poche te compte pas na zéro yo tina munoko à 20 ans, ami qui nous a même pas permis de conduire, yo zando ki yo. Le kamusa ngo tambola makolo. Mutu kana pote za moins cher oui, et ça na ngo grave te babite que so tambola makolo za pauvre non, wa pauvreté mutu kana pote zelo te. Mais le mal année que toi tu as fait 20 ans ici là tu n'as même pas un permis de conduire, ça justifie que yo za mon candidat. Yo so na lande le pe akati be c'est que yo za mon candidat. Wa mon candidat hein? Andoki. Tu okenda ba Kinshasa no yo sa bala batu makambo sa te kuna Kinshasa okenda titre de voyage hein? Di puta chor et voilà là-bas mbala suka na oyo ka lo ba ke yo le kimea malu na poto ole ke nani botika ni na ye mususu mapanga mea malu na Kinshasa za na komi na o manquer personne mama batute ke bana oyo ki olinga tena manquer batu nyoso pona bino bye.